Mbote na bino bandeko na ngai, eza ya bino mama Henriette Ezui Ezui. Nakoti bokota bomi abonne na chaîne na nga Henriette Kilumbu Shembo TV, elubu na biso ya mbisi ya kosangisa na na mbika. Eza mbisi na biso ya kokauka. Biso na Australia tozalaka na bangungusu te, tozalaka na bamboto te, tozalaka na mbisi ezanga mbongo, ezanga kombo, eza kaka ya kokauka. Tosangisaki yango na mbika na biso. Oyo atalaki volume 1 na ngai amonaki ndenge nabandaki yango. Mbisi na biso ebeli, naye kopresente bino na kotia yango na sani, kotia yango na sani. Mbisi na biso oyo okoki kolia yango ata na kwanga, okolia yango na fufu, okolia yango na loso, okolia yango na lituma, okolia yango na lituma. Ça dépend ya nyonso okosepela nango, okoki kolia, okoki kolia yango. Yango wana bomoi nde nazotiaka na sani. Tobandaki na ebandeli, oyo amonaki ndenge nabandaki na koexplike susu te. Natiaki biloko mingi te, kaka matungulu, tomate, mbuma, ai na kati, tuma makasa ya poireau, bagu mpe eleka te, mungwa mpe eleka te. Soki bagu eleki, ebebisaka mpe elengi ya eloko. Yekola kolamba mbisi ya mbika, mama. Eza te kaka oyebi kaka kokalinga mbisi, moyebaka kosala basosi te. Kota na Henriette Kilumbu Shembo, okuta nyonso. Soki ozangi, kota na Dimbolo, okokuta nyonso. Mbisi na biso yango oyo ya mbika, ya mbisi ya kokauka, ya kosangisa na mbika, tokolia yango elengi, eza kopesa ponsa. Kota mi abone ya mwasi, kota mi abone ya mobali, okuta masolo kitoko. Meko kata mosapi, abonnez-vous na Henriette Kilumbu Shembo TV. Mbisi na biso yango ya mbika.